Amen. Amen. Ndenge tokoki kofanda. Je vous salue tous au nom de Jésus. Napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Amen. Vous êtes merveilleux. Boza malamu. Dieu vous aime. Nzambe alingi bino. Et il va vous visiter. Mpe alingi amona bino. Il a déjà visité quelques-uns parmi nous. Auti deja kovisite bato mosusu kati na Mais biso. aujourd'hui, c'est notre deuxième jour. Kasi lelo ezali mokolo ya mibale na biso. Nous parlons sur le parcours d'un héros. Kolobela nzela ya molongi. Et le sous-thème, c'est le témoignage. Mpe sous-thème ezali litatoli. Principalement, mon témoignage à moi. Ezali litatoli ya tata na biso José Lokamba Cruz. Amen, amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour Tokoki kobetela Yesu maboko makasi. Alléluia. Amen. Donc, je ne prêche pas, Naoteya te, mais je témoigne. kasi nazotatola. Il y a une différence entre prêcher et témoigner. Eza na bokeseni koteya mpe Je kotatola. donne mon témoignage. Nazo kopesa oyo ezali litatoli na nga. Et ça va vous édifier. Mpe yango ekoyebana On a kolekisa. suivi plusieurs témoignages. Matatoli ebele. Témoignage de Moïse, Ya Mose, de Joseph, ya Yosefu, d'Abraham, ya Abrahama, d'Isaac, ya Isaka, d'Israël. ya Israela. Témoignage de David, Litatoli ya Samson, de David, ya Jefte, de Pierre, ya Petelo, de Paul, ya Polo, et William Marion ya Branham, William Marion de Branham, John Wesley, ya John Wesley, de Tommy Osborne, ya Tommy Osborne, de notre patriarche, mpe patriarche na biso, koko na biso, l'apôtre Alexandre de Nava. Ntoma Alexandre J'ai Aïsaba. suivi le témoignage de nos aïeux. Tolandaki oyo ezali matatoli ya bakoko na biso, Notre père général Sonic Afela. ya tata na biso général Sonika. Motema na ngai mpona yo, batela ngolu na yo. Oh, nasepele kosalela yo kolekisi na esengo. Na mipesi mobimba na nga, kamata motema na ngai mpona yo, batela ngai na mabe na ngolu na yo. Oh, tika elongo tokende mboka likolo, mpona tokoyeba nzembo na Yehova te. Kamata motema na ngai mpona yo, batela ngai na mabe na ngolu na yo. Yesu, nalenge kosala seko mpona yo, nakeli kosala seko mokano na yo. Kamata motema na ngai mpona yo, batela ngai na mabe na ngolu na yo. Nakobanga lisusu te mikakatano, nazeleka monene kati na Nkolo. Kamata motema na ngai mpona yo, batela ngai na mabe na ngolu na yo. Oh, Yesu, na ngolu na yo. Yesu, na ngolu na yo. Oh, Yesu, na ngolu na yo. Oh, Yesu, na ngolu na yo. Yesu, na ngolu na yo. Eva, na ngolu na yo. Oh, Yesu, na ngolu na yo. Oh, Yesu, na ngolu na yo. Yesu, na ngolu na yo. Eva, Papa, merci na bolingo na yo. Ndenge opermettre tokutana na pokwa oyo, basaint serviteur na yo na basainte servante na bazali awa na esika ovisite bango, bana na yo basanto baye batie makolo, eza mpo baza libanda, eza mpo baza na kati, ovisite bango, ose manifeste, Seigneur, afin que tozwa quelque chose, toza édifié, et puis, Seigneur, tozwa solution ya makambo na biso na nkombo na Yesu. Nasengi présence ya basaint ange na yo mpe présence ya Saint Esprit akamba biso comme yo moko oza présent. Au nom de Jésus tolobi amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Mpe nazorépéter, nalobi botuti libaku malamu. Amen. Ekotia makolo awa lelo, makambo echange. Amen. Soki olobi amen, esimba yo déjà. Soki olobi amen makasi, eza bavisite yo. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Nalingaki nasote makambo mosusu, mais eza na makambo Nzambe arappeler nga yango. Ah oui, pourquoi tel point, tel point, tel point, tel point, tu n'as pas parlé? Mpona nini likambo? Tu dois parler de ça. Esengeli olobela yango. Ah, nasala nini? Amen. Nazodépendre na ye. Amen. Na bino mpe bozodépendre na ye. Eza parcours oyo nini alekisanga. Amen. Or yango eza lite ya monene mpo na bana Nzambe mpe na église Corps de Christ. Amen. Loba amen. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Osepeli koyoka yango? Amen. Po ndenge na ye na ndenge tokota mbala moko tina nga na kati ya paroisse. Amen. Eza lobi tel point, tel point, tel point, tu dois parler de ça. Lobela yango. Yango ndenge naloba yango, na nsima tokoti na vie na ngai na paroisse. Amen, amen. Alleluya, bana Nzambe. Amen. Alors, na nsima alobaki oyo nalobaki na kobandela lisusu te. Napesaki identité na ngai ya papa, ya mama, ndenge nini tobotami et ainsi de suite. Nazalaki mwana oyo papa na mama balingaki makasi koleka bana nyonso. Amen. Papa na nga atikala kobetanga te. Alleluya. Amen. Ni ekongo ya papa nazwa yango te, mais papa abaleka kokima nsenga. Amen. Alleluya. Amen. Lokola nazalaki bagarre, nabandaki kobeta bato, naponaka te ozala mwasi, ozala mobali. Mais nazalaki respect. Amen. Mais nakoza nasala likambo oyo batenga moto asala. Alleluya. Amen. Nakoza nake na beti, nasali dégâts, naye na ndako kimia, elongi lokola moto asali likambo te. So ntango kaka koya na ndako, libabe mokolo moko leki alandi ngai mobali, ye nde provocateur. Alleluya. Amen. Ngai bagarre, yaka provoquer. Sikoyo ntango aprovoquer ye abeti leki mbatako ya wana, yo touche point. Nanyati ndeko, nazalaki mwasi. Sikoyo ye grande sœur kutu. Donc na pompa ye piku, akwe, akatani, okazaka kati lishite. Sikoyo ntango atelemi na makila, azokoka te, sango eke bake kobisa grand frère na ye. Sikoyo ntango badenge nazosala, omona mwana moke, badenge azosala yo kompone te. Nzoka ezalaka mokuwa mokongo so basukolaka nango. Amen. Alleluya. Amen. Yango kisi eza mabe. Satana aza mabe na point zéro. Amen. So grand frère ntango azoya, abi petsana na koboma ye, azala mwana na bato mosusu bazolanda biso mpe tozoya. Amen. Tokutani oyo ozosilekina olingi osani someki na obeto sikoyo. Sikoyo te ebandi mingi, okomi te na opesa explication te. Ngai nde nazobeta yo. Otenga na boye nanga bitumba. Alleluya. Amen. Nani te oye mabe, abi te nga na boye bitumba, bakenda kopesa ope explication te, oza mwasi, ye mobali, nga na ndenge nani? Mwasi. Ye mokolo. Amen. Mpe alobi ata eloko te, asimbi kaleki nde na loboko, apaki. Papa azalaki na ndako naye mpe na koti, afai na payoti, nga mpe na koti mpe na cuisine kote mama aza esili nye, lokotisa eloko te. Amen. Après kaka mwa 7 minutes ou 8 minutes, ntango bakomi na ndako epai na bango, papa ya mwana wana, bongo papa na étoile, papa naza tala mandefu minene, milai mandefu, akangi mwana na ye wana ya nini, ya mwasi na mwana ya mobali. Yo oza polole, babeti leki, oti bazokisi ye, ozotika mwana wana soki ndenge nini, ale tokei. Aye na te, akuti papa mpe avanda. Ah, étoile, sango nini? Bango ote papa, tala makambo wana basali, akobeta moti, azokisi ye kutu, ozokanga nini? Ote mvumu nakangi te. Mais nasepeli te ntango na ndenge asali. Papa benge Fredi, papa yaka na ye, yo moto obeti ye? Ngabi eh, obeti mpona nini? Ngabi eh, papa ye kango avandi nini? Ntango navandi nini, ye mpe avandi nini, azotala ngai, ngapi natala te, ngai nazotuna, ozoloba te. Bon, papa, ntango ye ospe navandi nini. Alleluya. Amen. Sika avandi te. Ah, donc yo mona nazoba ngano na natuna na sika ozali ye papa. Ah, mais ya afandisaka ye ntango papa navandi nini. Ah, namoni kokomosaka na ntanga telemi boye, ale nakimi, atiki na nde bamimona na hôpital. Amen. Amen. C'est ça, juste ça. Mais natikala kozwa ni egogo ya papa. Mais un jour, mama mpe abetaka nga te, mais un jour mama aye kobetanga. Or epai na papa soki obeti nga papi babetami. Ozala nani? Yes. Alléluia. Donc basimbaka nga te, babetaka nga te. Mais un jour tozosakana nga na camarade na nakono ne eyenga, ezali na vacances, tozosakana, bato bazalaki te. Siko papa moko akomona soki bomatro azali commerçant, atie basavon lecoq ezalaki ebele, atie na mesa, azoteka. Biso tozosaka, tobeta bini, mais vie ana soki bakaki nzala, azongi ndako, ake kolia, mais atiki biloko yango moko, moto aza te. Bolanda bien, camarade na ngai eyenga komele mosu ali tala na lobi nini ote nzela, ake azwi 10 savon lecoq, atie lelamba, akimi mbango, ake koboma. Ngabi nakofunda yo ote, kofunda te, ngabi nakofunda yo. Bon, ngai nalinga moyebi te, soki tosali likambo na miso nanga, nakofunda. Amen. Aye, tokontina biso kobeta bi yango mpe aye atali ko 10 yango eza te, atuni biso: "Bino bozalaki ya kosakana, nga nazwi basavon." Ngabi te, ye moto azwi, ali moto azwi. Amen. Ali boye savon, yo oza mwana moyibe. Ngabi abongi yango kuna epana bango na nde sikoyo ayebisi kende kozwa ye mpe alandi ye mpo anoki akima wana. Nga azala mwa loboko molai, alandi ye tie mpona baza bavoisin, biso bango na ngambo, biso na ngambo. Alende kuna, akuti mama ya mwana wana, abandi siko kokanga: "Omoni mwana na aza moyiba, ibibisamo soki ezalaka efredi te, ozomona sikoka nde bwatango." Babimisi, arécupéré basavon na mama mpe auti wenze, nzela koleka yango wana, akuti événement wana. Amen. Amen. Atuni ote ali abalosaka ndenge tu ayebi savon, ayekokoka tuzu soki mama ye nayebi te soki ezalaka démon. Alleluya. Amen. Mama ye abenga yaka na ye: "Yo oyebi savon nga te, nga nayebi savon te, ngai mpe nayebisi nani ke ali moto ayebi." Abi: "Pourquoi yo osakanaki na ye?" Nako mais opekisaka mpe kaka sakana te. Mama lokola ekomi lokola ke ngai nde moto alekaki. Mama ake, alalisi biloko, ayaki ma akangi nano na chambre, abimi, atuti pilipili na mungwa na liboka wana, bato baza te, atuti papapapapa, asisi kotuta, aye abimisi ngai, alongoleka bilamba nyonso, ati ngai nini toye libanda, akangi ngai maboko na singa na maboko na makolo, abeti nga na ndenge moko akosakana te, azwi pilipili, atie ngai bosenga, atie nga pilipili na nsima, pakoli ngai na nini, atie ngai na miso, natungisa na monoko, kotia na matoi, apakoli ngai na nzoto mobimba. Bamwana mama ndoki, même nga moko bandanga affection ngo ezali suka, namona liwa. Alleluya. Amen. Ntango bavoisin bayoko: "Mama, oza ndoki, oza ndoki, oyo koboma mwana." Et puis mwana ayibi te, oyo ayibi ifaka mpe tokuna ayibi leso ezalaka terrible. Bapakolanga makala na bafufu, eloko te. Alleluya, bana Nzambe. Amen. Et événement wana vraiment namonaka liwa, namonaka non, nga na ovivre suki nakufa. Ntango papa ye apesi rapport, papa abeta mama, mama asala 2 semaines. Alleluya, bana Nzambe. Amen. Voilà pour vous dire que mpona koloba mama abeti mwana, mais papa ye abeti mama. Ezalaki grave. Alleluya, bana Nzambe. Amen. Alors nazo continuer et à partir wana nabandesi mpenza kolinga ngo te. Soki namoni mama, motema ezokosala nga bien te, namonaki aza, c'est une sorcière. Yes, andoki. Nalobi te aza ndoki, mais à l'époque namonaki aza ndoki mpo alingaki naboma ngai ke nakufa, mpo babetaka mwana bongo. Mais lelo nazopesa mama toli ke soki mwana asali mabe, okoki kobeta ye, okoki kopunir ye, mais kozala intention te ke obeta, oboma, c'est pas bon. Alleluya. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Mpe bapapa mpe ndenge moko, oyo echangeaka mwana eza kaka kobeta te. Amen. Okoki mpe kovandisa mwana, opesi te toli. Place mosusu mpe obeti. Amen. C'est pas un péché. Amen. Loba amen. Amen. Parce que na touche par oyo, parce que eza na poto bazola na nga, eza par-ci par-là. Nde naza éducateur. Amen. Toza na 5 milieu éducatif. Milieu ya liboso eza famille. Amen. Ya mibale eza école. Ya misato eza la rue, éducation du fils. Ya mine eza l'état. Cinquième et le dernier milieu éducatif, c'est l'église. Amen, eza eklezia. Loba amen. Amen. Mwana soki arate éducation na famille, nayebi soki ezala difficile ase rattraper. Mais une chose qui est mauvaise, oyo nazwi, oyo naza koinsiste, ezali nini? Éducatrice Hélène Ke, ye moto abimisa, alobi: "Laissez tout à l'enfant." Botika nyonso. L'enfant, c'est un adulte en miniature. Mwana azali ya mokolo. Laissez tout à l'enfant, laissez dire à l'enfant, laissez faire à l'enfant. Éducation wana ememi bana mingi na mabe. Amen. Surtout l'étranger. Otouche mwana te. Ah. Kuna ekomi barenverse Babaloli. l'ordre sacré. Babaloli. Psaume chapitre 11, verset 3, otangi. Psaume chapitre 11. Psaume chapitre 11, le verset 3. Je lis au nom de Jésus. Amen. Amen. Quand les fondements sont renversés, Ntango babaloli moboko, le juste, que fera-t-il? Yo moyengebeni, okosala nini? Loba amen. Amen. Ovandi, bien-aimé, nazoloba mpe landanga bien, parce que l'étranger, ezala na États-Unis, ezala wapi, na Japon, na Europe, Australie, soki bipai wapi, éducation ya bana ekomi raté Amen. à cause ya bino baparent. Bozokoka koéduquer bana te. Amen. Yango ozoma même na RDC, bakuluna, miyibi, baimpoli, bana basikomi mal éduqué parce que baparent bakoki badémissionne. Mwana aza bien éduqué, akosala kuluna te. Amen. Même makambo ya mike mike ke oéduquer mwana ke soki oye, olobi kokoko, soki moto alobi oui, eza te kota. Amen. Eza ke basinya ke présence, moto azali na kati. Soki oki entre, nde okoti. Amen. Mais komaka so ye kokoko, mbala moko oui, mwana asa koti déjà. Biloko même ya mike, vous ne parvenez pas à éduquer les enfants. Ozokoka te kotakisa bango. Soki mwana ye akuti mikolo, "Bonjour papa, bonjour mama," oui, yeka mwana ye mbala moko abandi. Alléluia. Amen. Non, c'est une mauvaise éducation. Ezali ya mabe. Yebisa mwana ke babandaka mokolo mbota liboko te. Amen. Loba "Bonjour papa," obe "Bonjour yaya," ou "Bonjour mama." Amen. Alobi "Bonjour." Soki mokolo atongoli loboko, nde yo mona osali nini? Biloko wana eza te. Amen. Oyebi ka oboti mwana, lese fufu, pese mpiodi, pese nini, ote na classe, mais oyebisa savoir vivre, eloko te. Amen. Lelo il faut changer mentalité. Loba amen. Amen. Vous devez éduquer vos enfants. Esengeli koéduquer bana na bino. Même dans le livre de Proverbes au chapitre 23, ata wana makambo la Bible dit ceci. Biblia ezoloba. Hein? Babibeka kuna beta fimbu. Soki mwana ayoki te na batoli, akoyoka na fimbu. Amen. Mais l'étranger commis, laissez tout à l'enfant. Batiki nyonso na mwana. Or les partisans de l'éducation, bato comme Ernest Durkheim, alobi nini? L'enfant est un champ à cultiver qui produira telle moisson selon la semence qu'on y aura jetée. Amen. Mwana azali lokola elanga oyo yo oloni. Amen. Okosundola te. Il faut arroser, il faut soka mai, il faut longola matiti mabe, il faut batie ekokola. Minage. Nde yango éducation biso tozwi yango. Amen. Ata bapambola yo moto ozwi éducation. Amen. Loba amen, bana Nzambe. Amen. Ok, on peut évoluer, to avancer. Kokoba. Osepeli? Amen. Yango mingi lobi: quand les fondements sont renversés, ntango maboko ebalusama, le juste, que fera-t-il? Moyengebeni ya kosala nini? Yoza juste, yoza chrétien mpe chrétienne. Amen. Ntango bata mindele babaloli makambo, yo otosi yango, pourquoi? Amen. Coutume na biso, fondement na biso eza na Bible. Bien que les blancs nous amènent la Bible, mais ils ne respectent pas la Bible. Bazokotosa yango te, bazotosa maloba Nzambe te. Nani mokonzi? Yesu. Mais nous devons respecter Biso esengeli totosa la parole du Seigneur. maloba na Nkolo. Ekozala bénéfice makasi. Amen. Nga na continue. Voilà eloko namona mabe ya makasi na kati na famille, na kati na foyer na biso, ntango tozalaki na papa na mama, ntango bazalaki, ntango nazalaki nano na maboko na mama, oyo namonaki ya mabe, mama alinga koboma ngai. Amen. Banda komwana na ngai, na rata liwa ya liboso ya mwana. Alléluia. Amen. Mais gloire à Dieu, nakofaki te. Amen. Puisque eza difficile basala bongo, vraiment okobika lisusu te. Mais une chose encore eloko moko oyo lisusu nalingi koloba. Alléluia. Amen. Avant nakota na likambo mosusu, rôle ya humour na kati na famille. Po mutu ndenge ozali, eza na baétape. Eza na temps ya kolia, eza na temps ya repos, eza na temps ya koseka, eza na temps ya nini. Mais il y a des foyers Eza na oke papa soki akomi, eza lokola lion akomi. Amen. Batia papa komo Ken. C'est que soki kaka papa aza te, bana baza na esengo. Amen. Soki bayoki papa azoya, ndenge bayoki bongo, nyonso tokomi famille ekomi, donc kimia eza te. Bazolinga to papa ou alala to mpe abima po bana baza à l'aise te, mama aza à l'aise te. Amen. Non, ebongo eza mabe. Amen, papa. Nana lobi amen. Amen. Obongisa son eza bien te, bongisa son. Bozala nanga kuna na suka, bapapa, bozala na ngai, eza caractère ya mabe. Amen. Papa na libanda, on trouve que papa en dehors de son foyer, il est gentil. Azali gentil. Il joue avec tous les Oh, petits. Il est cool. Azali cool. Et avec le petit. Na moto nyonso. Papa, vraiment, aza papa bosengo, papa kitoko. Asekaka bien ekoso. Mais dans son foyer, kati na ndako na ye, lion. Oh, nkosi. Atelemi na mosika lokola mwana na Nzambe, kasi na motema ye asila kobunga nzela. Yo mondima nkoi. Kinkoyi kaka na ndako, kinkoyi kaka epa mwasi na yo, epa na bana na yo, mais na libanda papa sympathie, sympathisant, miséricordieux. Kimia. Non, c'est pas bon. Eza malamu te. Loba amen. Amen. Donc papa mpe asekaka te ndenge na biso moko soki ya zoya. Elongi nini eza esala 111, donc ndenge azoya, akiti na bisi, asimbi saki na ye, azwa destination ndako. Ndenge bapesa moto ato, boza bien, ok, ah mama. Akoti yebi bino, en tout cas ça va alingaki ndenge kaka akomi pembe na porte ne buzu face. Akoti esiko. Atili bakoti ban tout le monde, nyama nyama kaka nyama, ça va pas. Yo mpese moi, yo yaka tout bourré, akuti kosi yo, oh, nalingaka te, ntango te nakokokofaka te, bourré. Donc motu nyonso, soki omekolamba mabe, sani ya biloko wana na munzu ya mwasi. Tala biloko bozona, nyama apanzi ya toko mbala moko ndenge abimi ano tilo. Mais kuna kotaki bisengo na bisengo. Papa Bonnet. Ya yeseyo molonge. C'est pas bon, c'est très mauvais. Eza mabe. C'est caractère. Mais notre papa, kasi tata na biso, bien qu'il était arrogant, ata ozalaki motu moko, mais en dehors de son foyer, kasi libanda ya ndako na ye. Nayebi sozo na. Amen. Il était brutal. Azalaki motu moko brutal. Mais papa azalaki humoriste. Ayebi kosekisa, ayebi kotia ndako à l'aise. Alléluia. Amen. Mais ako kokata bino mitema. Un jour, mokolo moko, papa aye na remorque, atiki na prince, akiti na saki na ye, oyoki mbala moko papa bandi kobele na mosika: "Mado, Mado!" Oh. "Mado!" Mama azoyamba te, oyoka papa: "Nyama, bolole." Oh. "Zela, soki nazwi yo, nakobuka yo mbanga. Mado!" Oh. "Molongani na ngai." "Mado, ozoyambanga te, zela mona soki nakolo oyo nakosala yo, nakonguma yo." Oh. "Zoba, bolole." Oh. Wana misu rouge, alangwe masanga. Esi ekoti. Azoya, azoya, azobenga. Wana biso tofandi pembeni na mama, ndima kaka te. Ah, botika ngai sikoyo, soki alangwe, soki obenga ngai kuna, sikoyo sani azoya mpe na ndako, likambo nabengela ngai. Abengi te: "Mado, molongani na ngai, ozondimaka te, nyama, eza nakomona, soki nakomona, okomona oyo bakosala, naopanza mâchoire." Oh. Donc aka papa akomi na porte, atindiki porte na likolo, porte efungami, azwi saki asimbaki na loboko, abwaki. Ntango abwaki saki, aye ka ndenge, excuse ngai, ndenge prophète aza, papa ye oyo donc na mama nakofiana, papa bayoka soki nsima bi mama: "Ah, madame, mwasi na ngai, tobele nini? Tobele nini, mama?" Ay, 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 ay. Amen, amen, amen. Amen. Beta maboko mpona lokumu na Yesu. Seigneur. Yesu. Nzoka abanasa ndenge baje. Ah. Nzoka abanasa ndenge baje. Amen. Olongani na ngai, tobele nini? Nini? Mama ta yo wana ozala bongo, bio sikoyo olingi nasali, nafingi. Te. Te. Nzambe apambola bino. Amen. Moko mpe papa otie mwa ambiance bana baseki. Yes. Hein? Mwana masepeli mwa nini et ça fait du bien. Amen. Mais mabe lisusu ya papa on a remarqua. Dobi mais papa ba GP elekaka te. Hein? Amen. Ba humour mpe elekaka te. Yes. Mwasi humour eleki makambo nyonso ntango olobi likambo ya solo bango na kani eza kaka. Yes. Voilà, c'est que il y a un temps pour Tout. Ok, ça va. Mais mabe mosusu namonaki epai na papa eza nini? Nayebi ke bozwa leçon, hein? Amen. Ok. Mabe mosusu namonaka epai na papa eza nini? Dimanche basalaka te. Soki basali basala demi journée. Basalaki te lokola papa abanda kokende mpe prière te parce que ye azalaki protestant mais non pratiquant. Mama moto azalaki catholique mais abanda kokende église mikolo nyonso ye mama légionnaire. Yes. Alléluia bana Nzambe. Amen. Mais un jour, Mokolo. camarade ya papa komele papa Hubert. Oyo camarade motema bango nyonso tu bachauffeur ya remorque. Sikoyo lokola basali te nde baye bazomela masanga na payote epai na biso. Or biso mpe toyebaki te. Bamelaki masanga epai na leki ya papa Hubert. Mwasi na aza na mwa terrasse ateka masanga. Badefi. Papa Hubert moto adefa bi fin du mois place nyonso okuta biso rappele ngai napesa mbongo no mpo noki nabosana. Amen. Alléluia. Amen. Nde baye wana na papa bazomela bafuti. Sikoyo ye mpe leki ya mwasi ya papa Hubert aye. Biso toza kuna na mama ye mpe bavandi na moninga na ye. Moninga ya papa asuka na première primaire. Ayebi français te mais alingi français bien. Nalinga yango mpe wana. Naloba mpona kaso te. To avancer to naloba. Ye Marguerite kombo ya mwasi yango aye apusani na litoi ya papa Hubert ayebisi ye nayebi na nanga na peleo ndenge olobaki sur fin du mois bafuti bongo na na peleo yango naleka na na peleo. Place azalaki ye alobi na litoi biso toyoki te papa mpe ayoki mpe te yoka mpe papa Hubert baloko te naza moto ya soif mwasi litosa vomirka te yoka papa oui, c'est ça na moto ya soif. Yes. Mais abanga ngai te. Mwasi aleki na ngai avomir nga devant la marche. Naza moto ya soif. Aïe. C'est trois fois puisque j'en va puisque mauvais na ndako na ngai nabanga ngai te avomir nga devant la marche. Na biso ke papa batia ba deuxième. Oui, c'est ça, c'est ça. Na biso mwasi aleli papa na mpe aza tala lisu kama lisu lisu rouge atomboki abi mwasi alitosa vomir nga devant la marche. Naza moto ya soif, naza moto ya soif. J'ai trois fois quinze enfants plus que mauvais na ndako na ngai abanga ngai te avomir nga. Oyeke mwasi wana baloleli mama memi kamo nini ntango abandi koexpliquer mama bayaki na papa Pierre ye nde moto adefaki masanga 10 bouteille abi place oyo tokutana rappele ngai. Yes. Sikoyo na rappele na litoi navomiri ye nakomela nini yoka mama Pierre yo ozoka te explication yoka ko ibe ofuta nyongo ngai baki te. Amen, amen, amen. Amen. Eka maboko mpona lokumu na Yesu. Gloire au Seigneur. Bapapa bozalaka bongo te. Amen. Ifo boyekola kofuta nyongo. Yes. Na bamama babengi bango bokoloki. Ah. Bafuta nyongo te. Yes. Bino boza ebele awa. Mama, ça bloque. Yes. Oyoki, hein? Odefi mapa bato ti lelo komoki. Aïe aïe. Odefa bato ko liputa pièce ya liputa ti lelo. Yes. Odefa minusu, odefa boudin. Olia, mais mpo ofuta problème. Yes. Ekolanda yo. Amen. Lelo zala sembo ye kofuta nyongo Nzambe fukola fina. Gloire au Seigneur. Natongi moto. Voilà. Mais oyo ekamwisa biso lisusu. Alléluia. Amen. Grand frère ya papa. Baimbu mpe ndenge moko. Un jour, ya abimaki akemela. Amela, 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 lango kwiti. Azoya Polina, Polina, mwasi nde Polina. Polina, Polina azoyamba te. Sikoyo Polina, nakobeta yo, ngai na ye oza te. Ozwa makofi to komona. Akomi wapi mama na bino? Te mama kezwa nzeta liboka. Ngai na ye. Ye aza te bino te ozwa nzeta liboka azoya. Kala te Polina pasolo. Polina! Ngai nazoluka yo kosala ba propagage. Alors, propagage toloko nini? Yoto na nzeta liboka kanga monoko. Ngai nazoluka na ye na mosala na lia. Yo osala ba propagage. Sikoyo abime bana bazali bakopesa biloko mpe ezali abi ngai na bana mwana. Sikoyo ntango atomboka mwana nga liboso abi ah papa mpo tozala ngongo nyonso kaka kelele makela bibangamba soba na verbal ya père na ya mère bino baenfant te amenance à pabla mpe nakopesa moli. Leta maboko mpona lokumu na Yesu. Tala baelubu ezali mpona epesa yango klima na kati na foyer, mais kodéborde te. Loba amen bana Nzambe. Nani mokonzi? Yesu. Est ce que nalobi mabe? Te papa. Wana baseke ya famille nabimisi yango, mais nzambe apambola bino. Amen. Mais tokoki sikoyo, mama na nga azalaki na caractère très difficile. Amen. Comme mama Madeleine Lisenga Ntolo. Mama Mado. Mama Mado caractère difficile. Mais amipesa kombo ya Lazare. Abeka mama Lazaro. Nayebi te soki ozolanda. Amen. Mais une chose oyo natrouva ya malamu kati na mama eza nini? Mama akaba atala te. Donc to ya kokaba nazwa epa na mama. Amen. Mama na nga akaba ndenge osakana te. Abokola bato na ndenge ajete. Na ntango moke oyo nafandaka naye namona nga bato mosusu nakanisa nde bazali ba grand frère, mais nzoka baza bato oyo mama azwa kobokola, kotangisa, kosunga ndenge nyonso. Amen. Alingaka mona moto azomona pasi te. Yo mpe esengeli ozala bongo, Nzambe arécompense. Amen. Mama nyonso tosalaka, soki obuki te, bana na yo bakobuka. Amen. Yango moni ke un jour ngai na souffrance na nga, ata nakeleli, nakutaka na mama moko akosunga ngai. Amen. Ata na souffrir, nakutaka mutu moko kaka ozanga ntango nasungi ngai. Amen. Aleluya bana Nzambe. Amen. Ata bafini-fini, nakuta kaka. Yango moni bamama mosusu balingaka ngai, basungaka ngai, nayebi bango te, mais oyo baparent balonaka ekitaka mpe bana bana. Amen. Il faut faire le bien. Amen. Bakobuka. Amen. Bana no mpe bakobuka. Amen. Loba amen. Amen. Mais mama Lazare abotami na famille ya chef coutumier. Papa na ye chef coutumier, grand féticheur. Kombo na ye Ntolo. Ngai mpe nazwaki kombo ya papa ya mama. Amen. Ndenge babotinga bapesaka na kombo wana Fredi Ntolo, oyo achange nga, alongola nga kuma Ntolo, nazwa lokanga komba papa na ngai eza Nzambe ye moko. Amen. Parce que ezalaki na balien ya mabe. Amen. Mutu wana azalaki mutu mabe makasi, plein de fétiche. Azalaki na 60 travailleurs. Mais soki ake zamba mpona aboma banyama, et puis bazalaki na nini, totem, hein? Oyi totem, hein? Na totem, bazali na totem mibale, ya nguma et puis na ya crocodile. Aïe, aïe. Nani mokonzi? Yes. Et puis nguma wana abimaka physiquement ntina banda soki aye na butu, ndenge akoya tia bi azongi bango na makila ti ekoti na ndako, ntina ndenge azongi, yebake soki te, soki osali sacrifice te, moto akufa. Est-ce que bozo comprendre? Amen. Mais soki oke otie motambo, okuta nyama mibale bakangi na motambo moko. Soki otie ndobo, okuta na mosusu ndobo moko ebomi 3 4 mbisi. Mbisi ameli ndobo ebimi na nageoire, mosusu ameli esi. Donc babiloko kaka mystique ya bongo. Koko na biso azalaki soki ake zamba, aza ta mosusu na munduki, bamakako na nzete baza 50, ya yo ya beta makako, ya beti nzete, tous les makako 50 bakoki bakufa. Soki abeti flèche na makako, ezwi makako, flèche ntango eke kokita, ekiteli ngula zamba to mpe mpakasi, mpe ayebisi no bokende kite na mpasi, tokokende. Un homme terrible et mystérieux. Yes, Mtamika. Loba amen. Amen. Loba lisusu amen. Amen. Nani alobi amen na bien? Amen. Ozomona balie wana. Et puis ntango abali koko na biso ya mwasi, koko ya mobali abali koko ya mwasi, donc mama ya mama. Aboti, donc mama azali fille unique. Mama abotami ye moko. Donc soki oki nabengi motu noko, seka aza cousin ya mama. Soki nabengi ye mama leki, seka azali cousine ya mama. Mais mama abotami na libumu kaka ye moko. Alleluya. Amen. Mpe ndenge nini ntango kaka mama abotami, paf, mama nakufi. Omoi bakisi basacrifice ndenge se. Amen. Ntango pa mama abimi na libumu, paf, mama nakufi, atikali bebe. Tata mwasi ya mama abalaka mondele mboka à l'époque. Nde ye moto azwaki ye, abandi kobokola na bamiliki banini tititi. Na age ya 5 ans et demi, 6 ans, nde papa na ye moko aye kozwa ye. Amen. Ntango azwi ye, koko ntolo kaka, ntango azwi ye na presque 6 ans, na une année ya pamba, donc na 7 ans papa koko. Donc mama amona mama na ye te, amona mpe papa na ye kaka na age wana, mpe papa akufi. Mais avant kufa, mama alobi boye: avant papa nakufa, azwaka bakisi nyonso na biloko to azalaki nango, akoti nango zamba mosika na grande forêt équatoriale, nde aketika yango kuna. Atiki bakisi nyonso kuna, ye abimi, na nsima aye kokufa. Ngai nde nazalaka ndoi ya moto wana. Alleluya. Amen. Donc à l'époque, soki baki bakende bitumba to nini, bayaka nde epa na ye, chef coutumier. Batravaille ye, azalaka soki asiliki, soki agangi, aza likolo ya toiture ya ndako. Mpo nakita, ifo kokele bamaki, banana, kokele basoso, banini titi, obondembondeli ye ti nde akiti. Soki te, omemi ngambo, il faut bato bakufa. Soki atomboki, akoki koya, akangi to mpe nzeta safu grand ekokela motu moko azalaki suspect. Et puis balie wana elataka ngai. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Na 1999, nake ntina village, nakuti oncle komone Pharaon. Naloba. Loba, papa. Ntango nakuti oncle Pharaon, ye aketisa mitambo. Ngape nake mpe koyekola mitambo, ndenge osa mitambo. Tokende, oncle atie 24 mitambo, alakisi nga.